oyo. Ndako na biso oyo tongami brique en daube, brique cuite. Ndenge eza wana eza na salle à manger na kati ya 8 places. Eza na 4 salles de bain ou installation hygiénique na kati. Eza na 4 chambres à loger na kati. Eza na couloir, ba hall eza na kati. Eza na cuisine na kati. Bureau peza na kati. Véranda yango tomoni séjour pe na sima kuna terrasse de service eza na sima pour la cuisine. La cérémonie des coupures du ruban symbolique s'est déroulée dans une ambiance festive au niveau général, national et provincial. Ces bâtiments modernes est le fruit d'un esprit de progrès porté par les flittistes, une dynamique d'autoprise en charge de leur séjour en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Yaliboso, tozongisi matondi mingi. Amena biso, Papa Simo Kimbangu Kiangani. Poto yebi banso ete, sokiye asungite. Lolenge mokanda ya nzambe etangami biso tokokoka kosala tomoni ndaku mena mupanzi tomoni nyonso oyo epesameli biso mupanzi oyo ndaku ya pa ye tango biso tokozala kote oyo na kimia bapaya na ye pe mupanzi boye bazala na kimia mpona biso baflûtiste tokoloba merci na baflûtiste. Au nom des chefs spirituels, sa divinité, Papa Simo Kimbangu Kiangani, son conseiller direct, également représentant personnel à cette cérémonie, a salué d'emblée cette initiative. Il a par ailleurs mis en lumière la valeur historique du Kamasson, autrefois occupé par des volontaires, et a appelé ecclésiastique. Félicitations la initiative. Ndako ya bapaya ezali nde ya bapaya ezali te ke biso tokomelaka la date ya le 2 décembre l'an 2025 liti awa tozalaka kuna biso donc encourager bino bosala lisusu plus oyo suite oyo ezali tosala su molende po ete bandako nyonso wana ekoka kosila temps. Félicitations ndenge toza kocontinue moderniser mai ya Nkamba. À son retour, Papa Mfumu Mbanza a saisi l'occasion pour visiter l'enceinte des lots désormais dotée d'un nouveau visage grâce aux travaux réalisés par les En marge des festivités commémoratives de la disparition physique de sa grandeur Papa Kisoloke le Charles Daniel, les conseillers directs de choix spirituels Papa André Mbenza Kiangani a procédé ce 19 mars 2026 à l'inauguration de la résidence des musiciens flûtistes kimbongistes située au Kamasson, non loin de la colline Sainte d'Embanza. Ndenge tozomona ndako na biso oyo le 18 novembre 2023 nde tobandaki ndako na biso oyo tongami na cuite. Ndenge eza wana eza na salon moko na kati ya séjour, eza na salle à manger na kati ya 8 places, eza na 4 salles de bain ou installation hygiénique na kati, eza na 4 chambres à loger na kati, ba hall eza na kati, eza na cuisine na kati, bureau peza na kati, terrasse de service eza na sima pour la cuisine. La cérémonie des coupures du ruban symbolique s'est déroulée dans une ambiance festive en présence des autorités ecclésiastiques ainsi que des responsables du Fliki au niveau général, national et provincial. Ces bâtiments modernes est le fruit d'un esprit de progrès porté par les flûtistes dans une dynamique d'autoprise en charge de leur séjour. Jérusalem a expliqué le président général du groupe Fliki, le diacre Alpha Kiamazoa. Yaliboso, tozongisi matondi mingi epai ya Nzambe na biso Papa Simo
nyonso ete soki ye asungi te lolenge mokanda ya nzambe etangami biso tokokoka kosala eloko te. Tomoni ndaku me na mopanzi tomoni chantier awa tozali kosilisa ndenge tolobaki lobi en dépit ya mikumba nyonso oyo epesameli biso mopanzi oyo ndako ya papa mpona bapaya na ye ntango biso tokozala kote oyo na kimia bapaya na ye mpe mopanzi boye bazala na kimia mpona biso baflutiste tokoloba merci na baflutiste. Au nom des chefs spirituels, sa divinité, Papa Simoki Mbangu Kiangani, son conseiller direct, également représentant personnel à cette cérémonie, a salué d'emblée cette initiative. Il a par ailleurs mis en lumière la valeur historique du Kamasson, autrefois occupé par des volontaires, et a appelé à ce qu'il continue d'accueillir à l'avenir des cadres ecclésiastiques. Félicitations na initiative. Ndako ya bapaya ezali nde ya bapaya ezali te ke biso tokomelaka ndenge ye moko Papa Simoki Mbangu Kiangani azi korepete yango na date ya le 2 décembre en 2025 liti awa tozalaki déjà inspiré esi tomisaleli déjà ndako na biso donc to encouragé bino bosala lisusu plus oyo suite oyo ezali tosala sumole ekoka kosila entre temps pour moderniser mai ya nkamba. À son retour, Papa Mfumu Mbanza a saisi l'occasion de visiter l'enceinte de l'eau bénite, désormais dotée d'un nouveau visage grâce au travail du Saint-Esprit. Activité commémorative de la disparition physique des Charles Daniel, les conseillers directs de choses spirituelles, Papa André Mbenza Kiangani, a procédé des musiciens flûtistes kimbongistes situés au Kamasson non loin